Biso toza lokola bangote, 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 biso toza lokola bangote. Kilongo kilongo, kilongo TV kilongo, kilongo kilongo, kilongo TV kilongo, ba théâtre oya malonga, kilongo TV kilongo, kilongo kilongo, bemission pe kitoko. Ndeko mwasi ndeko mobali yoka soki olingi oyeba nini ezoleka na Congo ton Afrika mobimba tala se kilongo. Chaque jour information ya sika eza kokota. Et pour ne rien rater, ndeko abonnez-vous massivement. Décrochez la cloche des notifications. Biso toza lokola bangote, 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 biso toza lokola bangote. Kilongo kilongo, kilongo TV kilongo, kilongo kilongo, kilongo TV kilongo, ba théâtre oya malonga, kilongo TV kilongo, kilongo kilongo, bemission pe kitoko. Fils kelele, Angel kelele, matondo mingi na rabi mavinga. Pasteur Kossi le missionnaire, Cyril Arsène Moudabi, Ariana Chesco, Presenting Capitao, FP International, Nathan qui fout choco Mambisia Mai. Mais yo mokuzambe otatonaka te. Yo yebaki ke mokolo ya lelo, Seigneur tokokutana. Merci pour te garder moko na biso vite na mokolo wa lelo. Merci pour te yo permettre que misu na biso mona te élever munene na yo. Seigneur, te recommander moment oyo entre tes saintes mains. Toi le Dieu tout-puissant, toi le Dieu créateur, toi le Dieu du ciel et de la terre. Seigneur, to beleli règne na yo na kati na esika oyo. To sengi ke volonté na yo Yahweh. To bele volonté na yo yango nde salama na kati na esika oyo. Seigneur, sois au contrôle de tout. Que ba ange no Yahweh ba camper na kati na esika oyo. Makila na yo sopaki sur la croix. Le sang éternel, le sang de Jésus-Christ de Nazareth, le sang qui parle de bonnes choses. Makila no ganga malamu pona ba famille nyonso esanga na kati na esika. Na bondi moment oyo ya remise ya biloko entre tes saintes mains. Seigneur, tambwisa yango ndenge yo lingi et non ndenge bisoto lingi. Seigneur, merci. Merci Seigneur. Merci. Tokoki koloba na yo nini te soki bobele merci. Merci Seigneur pour la nyonso yo ndenge ko se dérouler na kati na esika oyo. Cher Saint-Esprit, sois contrôlé à nyonso orienté biso. Pesa intelligence, pesa sagesse. Chamba loba esenge na kati na minoko na biso. Tobeleli kimia na yo, kimio mo ki le pesa kate bobele oyo pesaka. Et régner na kati na esika oyo. Jésus que ta lumière et qui ta na kati na esika oyo. Présence nous est à la manifeste. To sengi règne na yo, règne à ma famille, règne à diable te, règne. Non, ça me dérange le coup. Il y a des gars qui ont fait 10 ans. Et à un moment, les hommes ont ça, c'est dans son plan. Pour la plan même. Pour y ces arbres. Pour y des arbres. Quand même, ils ont d'autres comme ça là. Ils ont non, c'est qui l'honneur. Bah, oh, ils vont honorer les hommes. Ils vont honorer les hommes. Papa Mouké a sali lelo a honoré Bisso. Pèse-moi si les valeurs. Dieu a vu. Dieu nous salue. Ça y est d'autres disséquité. Pour le lot au à la bouée. Pour le lot et ça la marine. Maintenant, il y a eu une préparation. On met qu'à honorer notre patriarche. Notre oncle. Qui Abraham Nasuka avant Tikabiso. J'ai été inspiré ce matin. Il s'est donné à Dieu. Ah, mais soin naïe. Alors, un jour, il me dira dans ma son, du salobi. Mon neveu. Mon neveu.
tokanga na miso na suka ekoloba na nga po tokona lokwa baami qui me dira mon neveu, nous avons choisi le bon chemin qui est Jésus-Christ. Le bon chemin, je n'ai jamais oublié ça, qui est Jésus. Tout kanga mananzi qui est souka quand on recoma na kati na sala nzambe yazo lukumu pona biloba na ye na yango to betele ce soir. Merci, que le Seigneur bénisse. Aujourd'hui, c'est un grand jour pour nous. Toye Penzana et Sengo pour te dire que les âmes ont précisément, Ndenge Papa Lobby, Lobby, c'est même pour m'en en retraite. Ben, du moins que aujourd'hui c'est jeudi 6. Depuis le lundi, j'ai rêvé encore par la grâce du Seigneur, notre papa. C'était vraiment un papa formidable. Un serviteur de Dieu, tout fait en tout et partout. Je pense que le Seigneur est tenté de l'honorer parce qu'un homme de Dieu, même s'il est mort, mais il y a un cadavre qui est mais il faut donc nous voulons dire c'est un grand jour. Je l'ai rêvé encore habillé en blanc. Il me donnait encore plusieurs robes, mais c'était beaucoup de couleurs, robe moko. Comment ceux qui disent que c'est qui va couler rebelle pour le programme. Donc, on a fait ça dans Sengo et puis le jeune exact. Donc, on a 4 jeunes depuis pour le rapidement, il y a remise à d'autres parce que la minute où on a tout fait, Zambazana ou Azotala parce qu'il n'y a pas de rapide pour pour le fondre. Pour le qui rapidement pour la liste de je pense que. Affaire mariage, gentil. Affaire mariage, gentil. Ce qui peut, avec tout le respect que je le dois, pour observer une minute de silence par rapport, il y a honneur, le Seigneur Topesa, na papa Nabiso, Nanzot Azana Biso, mais la Mouli, moi ça toujours Nabiso, parce que Nambama, merci beaucoup, merci. Bangonde, Seigneur qui va à l'honneur. Mais Zamba Salim Makamunandingi naïe parce qu'il est souverain. J'ai enseigné la vie sur place tous Ali, nous télémapou, une minute. Donc on sait, ok, voilà. Donc ma précision sur les actes très importantes. Est-ce que tous allés ensemble? Oui, nous sommes ensemble. Merci de votre famille. Merci. Parce que la nuit, maman, dans la douce à la Lusambo, awa, à l'obi qui est dans la Lusambo, na yeng Likambwango, et ça lit plus de 10 ans. Donc, on va pour l'Exambo Bongote. On est porte de biso to se beta, pour que se beta ma solo, malam. On va porte yango. Ah, merci la technicien pour fouiller-moi mon bébé pour aller de Yakia, Moulungue à Walikam. C'est le lobby ici quand vous êtes allé solo, moi, il a pu y zangate. Nangambo ya mbali pe nangambo moi, pour une dépôt de tomber dans ma solo na biso, tout solo là ka, maman il a pu vous allez voler ça. Ogo Nasuka, tout le là là wate. Tulubaki, ça c'est ça. Surtout la lime à l'âme. On a l'icolo. Non, on a la fin. Rémi quoi l'icolo? Ok, merci. Costume. Pour la costume, le moraki, il a comme mango na maboko. Yé papa, d'honorer yé. Na $100, na couture, na elamba.
Tout le monde. Il y a costume, Yango. Ah, ok. C'est bon. Ah, mais tu comprends? Possible. Tu peux écrire ça. Mais comment me dire du Merci. Ok. Beaucoup makasi. Merci. Yami Balé, chemise, plus chaussettes, plus cravate. Ah, c'est bon. Ok. Chemise, plus chaussettes, plus cravate. Bongi Saki. Nyonso pe tolobaki ke tokomema na maboko boye te bongo tobongisaki $40. Merci. Et puis ça. Pourquoi tu as environ tout le monde en bon? Ok. Je prévoyais $80. Merci beaucoup. C'est bon. Tout le qui n'a 4 points, 5 lampes. 5 lampes. Ouais. Je préfère valoriser un lampe torche, déjà 5 lampes. Tanga yango. 2, 3, 4, 5. Et ça, au fond, chargeable. Merci. Ok. La 6e point, 6 pièces, Watts, Maya Sika. Et 6. Chassez monsieur Zat. Merci. C'est bon. Un paire de sandales, le pape. Père Moko, des sandales, le pape. Original. Ça va du top. Vous avez ma casse. Merci. Donc on m'a casse. Pour la pambo. 5-5. Merci. 5. 10e point. Sangala Yaki. Merci. Donc, on a 12 points. Un paquet de thé 20T. On a 10, plus autre 10, ça fait 20. Merci. Ok. Le qui n'a 7 casiers de bière. Voilà. On a 7 casiers de bière, on a 13 casiers, 13 sucrés. La qualité au salaki. Et ici $250. 7 casiers à bière et à bière et 105. Bon, 13 casiers à sucré, 1645, total $250.
Lakisa na caméra. 250. Ok. Et ça tout ça. Basangana biso to gomela to beta maboko te. Merci. On va le voir à faire un gentil. Comment? Un casier de bière en native. Alors, un casier, il y a point un à tous. Ça va, merci. Ok, la deuxième point. Pour le qui n'a deuxième poids, poulet en espèces. Alors, le poids 19 est fini. Donc, le vrai qui est là. Qu'est-ce que c'est? Quand là, c'est une place, papa, 20 000 francs. Il devrait avoir 20 000. Pour le qui C'est là mon cœur va. merci. Pour le qui n'a troisième poids, la pièce c'est Super Wax pour 5. Voilà. Merci. Deux. 4 et 5. Maboko. Merci. Ok. Merci. 5 points. Un grand bassin en nature. Voilà, monsieur. Il compte marmite, ma famille. Oh, ça va être ma bonne côté dans mon camp. Le qui, c'est quoi? Papa, là, ça va côté, là, ça va. Ça va, là, ça va. C'est bon. 8e point en nature. Baka na yawu na kitungu. 20 points, un sac d'icelle 20 kilos. C'est bon. Merci. 2 à 10. Maintenant, tout le monde le à 11. C'est moi qui Au café. Et les gars, les coups de ça sur 5 comme je dis. On continue. Merci. Alexis. Ah, Alexis. Merci. Et là, on va papa somba et mon $20. Papa, mis ça mon là, c'est ça. Allez, tout le monde a 9 casiers de bière en espèces. Tout ça, c'est un mois de bosso pour biso de bossa na raté. Ça dit 10. Chiffre 10. Na 10 casiers, il y a un casier, il y a liboso na 9, ça dit 10. La qualité, ça dit $1,650. C'est 300 000 francs. Na elteni na biso la dot. $1,500. A fait mariage, gentil. A fait mariage. gentil. Voilà pour la télé. Papa pour ça. Et ça, le rôle à ma casse, zoom il a mis tant. Tant là, pour nous, ça y est, il y a 500.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, et 15. na minute on a besoin na ba ange fête za makasi siko yo na ina informer soki na no mona nga bisika na zomela te lelo no kona soko beti libaku beta na molimo na lelo za mokolo ya fe obite na eba teke baza bilombe boya et puis là on a s'appelle mbongo ngoza ya si soki moninga bali Moninga Bali. Wabitang bazo pesa bakomi kaka na 1500. Bamona moni mapasa misato. C'est moté. Vraiment tosengi na libota tata na biso, papa na biso, elombe zamba pambulami. Bakomo kanga moi eloko na mono. Maloba zo bezo kana te me bino bolobi malobe yo kani. Pena mama Covid boye bozadi lo. C'est moté. Na mama bisi bazako na biso na minute bakutana. Soko boya ngotali. Na minute bazo sepela. Oye c'est moté. Nzambe azoloku ime yango wana ya solo bonheur nde yango oyo. Ce n'est pas un hasard. Yango na tango oyo. C'est comme on dit batumi bale babalani basangisi ba famille. Yango na tango oyo essayez de faire ma présentation moko boye. Côté paternel bango baza banani o bazali awo. Côté maternel, nous ne pouvons pas représenter. Et puis, quoi encore? Ici, il y a. Après, voilà, ça y est. Donc, côté Nangaï, je suis paternel. Il n'a pas terminé na Kouloutou na bango. Et pas Bovandi de l'eau. Bon, bango bazali suscité. Bon, maman Kouloutou a tigalé. Madeleine Kinzondi. Louan. Il y a bien Kitambo. À la longue, tant que mabale libale aussi là, to komi famille. So komi kuna yele azanga kate. Na mama yo. Yenda sunga. Maman Valentine Yala. Yende to travailler ka. Surtout là pour ma famille, on est avec elle. L'autorité morale, vous mettez dans ma boko. Voilà, servant de Dieu, que j'aime beaucoup. Parce que la monique est mine du panda. On a dit que mine du panda, donc c'est que tu as des sengo. Bongo, Oyo, Toyami, à l'obiquet. Ndenge na libanda baye patanze moninga bali c'est là et c'est les sengo mingi soki moninga bali vraiment les sengo mingi na yango na linga zo tango mingi te ka bo na telebi na dali chef de famille ya munene ndi ko tanga na oyo baza musika te na ko tanga ka pembeni parce que soko dikabe koi to ko landa wana kuna te me ko landa oyo bazali pembeni na longe ngai ko kamati oya mobali yeyo Jean Romain, secrétaire tout à l'heure. Oui.
bazali te mpona bazali kokipa biso bake mosala bamosusu donc bake na baeglise. Bon, olongwe manduzi okamati malugambo pasteur malugambo pombeni wapi olongwe okamati maloba eutaki quelque part batiaki ngai na monoko na ngai bongo eza important napesa na baayant droit mpona kopesa detail ezala na ngambo ya botata ezala na ngambo ya bomama. Tata leki azali awa akopresente na ngambo ya botata, noko azali wana akopresente na ngambo ya bomama. Totiki maloba epai ya merci beaucoup. Vraiment, tous ces pays, depuis tout côté, tout le monde que ma camouflage, vous allez bloquer les malades. Vraiment, tous ces pays, ma casse, on a organisé, on a vraiment les lopas. Il y a des âmes, ils vendent pendant la carte dans les botas, c'est marqué Bissot Macasse, mais également vous invitez ma serviteur de Dieu. Vraiment que Dieu soit loué. Et dans le déroulement, il y a remise, il y a bien à d'autres salemi et marqué Bissot dans mon thème. Vraiment, Nzambe à Bambola. Alors, pour que l'on a bino, vous allez moi à la Bissot, ok, vous voyez les malades. Attaque soit quelqu'un qui limite qu'on a honoré Bango dans la langue de Moissi, dans la langue de Mopali. Papa Moboti, nous avons accepté la Kikobengaye. Mais bien que Azalité, papa Bazali, Bissouba Oe. Et maman P, Azali, nous avons un problème à santé. Il y a un moment d'unité, maman biologique, mais Azali peut représenter valablement Awa. Là, nous avons représenté Bino, nous avons la mission de papa. Voilà. Nous allons dans l'équipe. Nous avons la mission de Poutine, tant que grand frère Koufi. Il y a des responsabilités à Bana directement. Nous avons Zoruba, mais à niveau local, il y a des responsabilités. La cérémonie à Boué, les Ali Kambalibala, ça nous concerne tous. Voilà. Vous allez une bonne coïncidence. Vous allez dans la Bissot, Télé Mabaka. Vraiment une coïncidence, il y a avant d'aller à Paris, donc on a commis, il m'a appelé Libala, c'est Goutier Arbre. Je vais tomber même à la Moko, la Sika Libala. Les frères Ali, pas Mouké, Mabaka, pas Mouké, Oscar, Yohana. Là, ils m'ont coupé la carte, c'est Kaka Paleki. Alors, après, bon, Bazali, hein, Bamoussoussou, du côté de moi. Donc, ma sœur est montée. Ah, Bamoussoussou. L'ingénieur. L'ingénieur. Il est prévu pour toi, Awa, merci, n'apprécie ma robe, pas à oncle. Bissot Tozali, famille, il y a maman, Kwangu, Monique, maman, Aboti, Mouké. Vous voyez, il y a belé, mais compte tenu à la circonstance, il y a des problèmes, il y a tout ça dans le haut. Tout ça dans la délégation, il y a Mouké au Toye. Gaï Moko, comme on a Gaï, Pascal Zinga, Azali pour représenter famille, il y a Papa Oyo, Aboti, Papa Oyo, Aboti, Maman, Yamouké. Alors, si Manangaï, Nazalina, Leki Nangaya Mwasi, Leki ya Maman Monique, Oyo, Aboti, Mouké, Yeyo, Maman, Mado, Boum.
Merci. Merci. Nzamba Pambola Bisso. Moi, tous ceux qui m'ont Pambola. Je pense que c'est assez magnifique. Nous devons remercier, mais toi informé que moi si on a besoin d'un jet privé, on a je dis que Lilombe Bazar. Lilombe Bazar. Tout sur ça, bien encore malade. Kilongo TV Kilongo Teatro ya Malonga Kilongo TV Kilongo Bemission pe kitoko Ndeko mwasi ndeko mobali Yoka Soki olingi oyeba nini ezoleka na Congo Ton Afrika mobimba tala se Kilongo Chaque jour information ya sika eza kokota Et pour ne rien rater Ndeko abonnez-vous massivement Décrochez la cloche des notifications Biso toza lokola bangote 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 Kilongo TV Kilongo TV Teatro ya Malonga Kilongo TV Kilongo Bemission pe kitoko Fils Kelele Angel Kelele Matondo mingi na Rabi Mavinga Pasteur Kossi le missionnaire Cyril Arsène Modabi Ariana Chesco Trésor Tsingi Capitao FP International Nathan qui fout choco Mambisi ya Mai Biso toza lokola bangote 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 Kilongo TV Kilongo TV Teatro ya Malonga Kilongo TV Kilongo Bemission pe kitoko Ndeko mwasi ndeko mobali Yoka Soki olingi oyeba nini ezoleka na Congo Ton Afrika mobimba tala se Kilongo Chaque jour information ya sika eza kokota Et pour ne rien rater Ndeko abonnez-vous massivement Décrochez la cloche des notifications Biso toza lokola bangote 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 Kilongo TV Kilongo TV Teatro ya Malonga Kilongo TV Kilongo Bemission pe kitoko Fils Kelele Angel Kelele Matondo mingi na Rabi Mavinga Pasteur Kossi le missionnaire Cyril Arsène Modabi Ariana Chesco Trésor Tsingi Capitao FP International Nathan qui fout choco Mambisi ya Mai Yaola tisingai Yaosali singa Yaolie singaye Yaosalelinga bolamu Nakanisaki nazokufe Yeso salelinga bolamu Nakanisaki nazokokate Yeso salelinga bolamu Ngai oyo nasalaki paralysé Déclassé nani akokaki kotalanga
bambongwa bapara esilaki mpona koluka lobiko nanga. Lobiko ezalaki te ngai oyo pasi na pasi. Mayela bapara esilaki bazoyeba te basala lisusu ne. Mayele bapara esilaki bazoyeba te bakende lisusu wapi. Bamemaki nga na bandako anganga, bamemaki nga na bangunza. Bamisusu balobi akoki kozala kisimbi. Bamisusu balobi akokaki pe kozala ndoki. Ngai oyo pasi na pasi, ngai oyo pasi na pasi, ngai oyo pasi na pasi, ngai oyo pasi na pasi. Libota esukaki, mayele bapara esilaki, bakomaki bato akolela na vi. Nani akokaki kosalisa biso? Papa Lukombo akomaki kolela na vi. Nani akokaki kosalisa biso? Mama nanga Denise akomaki kolela na vi. Azoyeba te nani akokaki kosalisa biso. Botika ngai nayemba Zamboza malamu. Nzoka nde olokotaka pe bato aboye Yesu. Zamboza malamu. Nzoka nde olokotaka pe baye bazanga tina. Yesu za malamu. Na kati ya fulu olokotinga. Yesu za malamu. Na boto na soni olokotinga. Yesu za malamu. Botikanga na ganga. Yesu za malamu. Bibota esukaki. Mayele bapara esilaki. Bakonseya mabe bandiko ya. Ebandiko kotya na bapara. Bamisusu balobi elokwa boye azosala salite na fami. Bamisusu balobi moto aboya kosala eloko te na mokili. Bamisusu balobi bopesa ye ata poison akufa. Bamisusu balobi bokangela ye na ndako ata des semaines. Bopesa ye eloko akolia te. Bokomona ye akokufa. Boba mbongo na bino nyonso esili. Kasi lobiko na ye ezalaki te. Bo nyonso ya bino esili. Eloko aboya ye kosukisa bino na fami. Libota esukaki. Libota esukaki. Nakomaki kotuna Jésus. Nini nasala na mokili. Nakomaki kotuna papa na lola. Nini nasala na mokili oyo. Nga oyo nabota mananga normal. Nini nasala nakutana na bakuya boye. Nga oyo natambola lokola yo moninga nanga. Nini esalanga nakutana na pasi ya boye.
ebongaki otika na botama te Yesu me na botama namona pasi ya boye ebongaki otika na ya nanga te na mokili me na ya na mokili namona pasi ya boye. Alléluia Jésus. Oh, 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 oh. Oyo baloba kosala eloko te na mokili nzoka nde nakalikili ya Nzambe aza mogumbameli nakalikili ya Nzambe bomo na nzela na nga milimo bato ekobika nakalikili ya Nzambe na bomo na nzela na nga libota na nga ekoyebana. Merci, merci. Polingo asali pongi ya kolala ye mokolala nimbaka te pakengela bana na ye. Dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai craint aucun mal pour moi, car je suis avec Christ à moi, c'est l'espérance de la gloire pour moi. Tozakaka nesika moko yo tobundisaka mitema na biso esika ngonde lisiba ya ngolu ya basantu nyonso kolo na ngonde nani ye yaya na biso Yesu tokotalelaka butu na moye asimbisa biso bendela balongi ekoko ya jamais. Ton amour me suffit. Yonde Nzambe ya évangile, Yonde Nzambe ya Kelani Mpata, Yonde Nzambe ya Jacques Vernon, Yonde Nzambe ya Edina Bala, Yonde Nzambe ya Dokuta Miguel, je suis Nzambe ya Jean-Paul Mayata, Kolozwa Lokumwe. Kikamboka mwa elekela ngai Nzambe mobimba sundoli kembo akiti na se ya latinzoto pasi kolanga na libulu ya masumu bagangaka basali banzambe akosekwa pe lokola Yesu kasi kino lelo yo batikala mabele isolo na bango ekoma suivre. Désolé, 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 désolé. Likamboka mwa elekela ngai Nzambe mobimba sundoli kembo akiti na se ya latinzoto pasi kolanga na libulu ya masumu bagangaka basali banzambe bakosekwa pe lokola Yesu kasi kino lelo yo batikala mabele lisolo na bango ekoma suivre. Désolé, oya ngande Nzambe ya solo ndenga kendaka ndenga kozonga le véritable Dieu mon Jésus. Otala masia iwana zalikoya Jésus vivant, il est présent, il vit éternellement, mon Dieu vivant. Otala masia iwana zalikoya Otala masia Yesu iwana celui qui vient au nom du Seigneur, celui qu'il faut adorer, les lions qui s'est fait l'agneau pour sauver l'humanité, Jésus-Christ de Nazareth.
bana wanyo Likula nkula wanye Mkokolo wa mai matoga Epanda ndila wanyo Igwaja mushinga mugole Zambo ya zara kamisa tote mi barete mi tamate mi nete moto bate sambo tempe li boate uma azara kaka ye moko zambo ya mesana ko batra kangai abatra kangana butsu kola likonzi na moto ya tambola kananga na moyo kola lipata na kembo zambenga na kotatola seyo ye Profete bakufa Zambe mozude biso tokotombola soki yote nchipinga wabala Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, Courrier Express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, à Abizo Kotozane. Maringa Septande. Maringa Septande, c'est là, j'explique. Alors, Maringa Septande, FB International. Na Kasavubu, c'est la question de Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et Komaka, Peto Zouaka. Pour plus de contacts, International. FB International. FB International. FB International. FB International. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo.